Chloé classique. Salut, na bandero tout bonjour dans la biso à travers votre chaîne Congo Check Check TV. C'est bel et bien moi, votre humble serviteur, Jerry Kobetox, D57 de la presse. Mbanga na mbanga. Moussala, na yebi sarabino chaque fois. Ngana bino confiance, ezaka rato fidélité, ezaka rage. Ozui vidéo na WhatsApp tinde la moninga. Ozui vidéo na Facebook tinde la moninga. Parce que Congo Check Check TV, te conseille la bino toujours moussala. Biso to vanda rate ero bendi li bundi. Ozo zluka botete. To tamola na sa moi pona fuyara. Nani koto yo e indi, nani koto e bebe liye, nani koto e bonge liye. Merci beaucoup na babone. Tout bolinga ka Congo Check Check. Bon père ça biso toujours confiance wana. Kalamingi te tozo ya wana na tente wana. Na ba papa ri mo bala lolendo di. Congo Check Check zo ya tente kalamingi te. Te bunda na bango siko bitumba ya tente e ko sala très bien. Là je vois directement mon boss, mon patron leader à Pembe. Mutombo, Sibo Mutombo. Conseiller à Mokonzi parce que photo pesa ka mutu na mutu honneur na ye. Na pesimbote na mokonzi na biso première vice ministre en charge ya sécurité puis ya intérieur papa Gilbert Kankonde muluba wa makanda talandenge émission leleza lengi talandenge émission leleza gu parce que na yebi sarabino à chaque fois yuma ya boketu premier benga rabato bokoto eloko malonga lo baratse menga na bengi bino bokoto l'air est grave musicien héritier watanabe Diego Milito appelé si Zaïre Ziki internet c'est Ziki nega lo ba vena biso oase kwa monstre to vandika bo porte fongami sarato la babala ni na Diego Milito zo niveau. Obige batumusu bazo kama eza base eza nini eza ya solo héritier père mais ça na val bibi salbo me fa créer base moko boye atini tu ro Diego Milito te boye ba onga na émission ya omo na bisa bino ke ngana za remplaçant valable ya Zakari Baba Basui nyoso ba ba ko ba na oboye laba mbanga na mbanga Diego Milito pourquoi a choisir kaka Saratola. Nenge ga maye sofa bugaza yemba mwana mukonza tali aponika ka oyo apakola ke lokote batu bazo satandre Diego Milito abali mwasi ya Poto abali mwasi ya Canada mwasi ya Algérie mwasi ya Bipai ya Braza abali concert na biso chroniqueuse sko batu ba otuna Jerry leti ser mo atuninga na lo bambuka zati Jerry za base. Deux ans solo. Eh Diego, tu es baba. Eh Diego, bon mon ok, non, koufa. Oh, bon, ça va tout l'azam moi cité. Vous pensez en obéano, ça va tout l'azam moi cité. A Sengé, peine à l'Iba, la tasse à peine à Babo Kilote. Quelque part, on a peine à mon honneur parce que Baba le Libison, un musicien, Baba le Libison Ndeko. C'est mec qui n'a pas son Diego Milito. Bison, ma papa Rito Sepeli. C'est mec qui n'a pas son bon chanteur au WAP. Sokazo yemba sekaka neka ka yemba na douceur na la team wata ya Gogan héritier watanabe ona bisa ke yo za biso machi wa mumenu ko etuka tu jimini talaraka to benga ko na kombo ya kabea siko yo Diego Milito babalani na sarato la mais internet yo vena ngamwa lo bake kongola koti na Facebook e baby kongola koti na video e baby. Tala nenge internet baluki problème bake ko luka tina mwasi ya Diego Milito mama ya bana na ye enga ye internet soyo o manika lobi
biso kutu ba kenako filmer tina ba koko lolo na biso na internet. Awe zakande bitumba, nde bitumba. Ko pike ba crise na internet muta kufa ate. Ko pike ba crise nako sambwa. Nako sambwa ne pay. Ba ke ko interviewe moi si ya Diego Milito. Est-ce que likanisi wana eza malamu to eza mabe? Yako kende ko zwa moi si ya mutu. Oya za na ba problème. Ce qui paye mouta bengaki, ce qui paye yope chroniqueur mouta bengaki, ton site internet mouta bengaki. Est-ce que ça malamou, bope sanga, biyano nabino, naba commentaire wana na YouTube. Na ebi ke, tisiko je suis au milieu du village. Pour mikono, ça est fort Yerusalem au milieu du village. Ba conseye nga papa pari, mou balalo lenu. Zalak au milieu du village. Siko yo, est-ce que ça malamou? Na likanisi wana. Ya kozwa mwasi ya mutu, ya kolobisa ye na video, ootala kutu. Avana lobangolo kola matche komi na video, toke niko tala mwa estremu ke, boyo kanenge, ndeko nabiso mwasa tu se plendre, par rapport ya oe leke liye na Diego Milito. Internet eza ya koinda, na waki batu msuba lobi ya kalami itea, oonga sona lobi makamto sana na ya Noel, internet eko zika. O msu kumna pia bimi, oonga sona lobi makamto sana na kofelo mide, internet eko zika. Me internet ezo zika kaa atie, Diego Milito aziki se internet. Toke neko zwa video wana paske match eko mina video, ebongo tozo nga just après. Bonsoir, Bali, non, il va comprendre. Sarah Tola. Bonsoir, c'est ça. Ah, qui fait Rabana, hein? Ah, je peux s'en bailler conseil. Il dit, moi, ça dégoye, Bani. Merci, maman, Bana Diego. Merci, maman, Bana Diego. Pour attendre le long année, tout ça, mais ma kila n'est pas capable. Toujours, comme mon a Diego, mon a. Pour la beauté, la même, il y a 9 mois, la libou. La beauté, les Chloé, Clarcy, Chloé. Yo, regarde, bébé Clarcy. Bébé Clarcy, t'as la bena. Oh, Diego Milito, donc. Colombo la tête, ou pas que c'était. Tout à l'heure, je m'énerve. Ah, qui va vous en accueillir avec la tête. Et c'est belé, ma finga, kinga, ou zazoba, pour toi, psycho, ma missi, c'est bazala, ben grand. Même, y'en a un hôtel, en aïebi. Aïebité, ma finga, baloba. Mais question maman nga kufa katika nga na Diego. Maman nga Diego azaki nenda kuna bisoro kwa mwana. Diego bano ya pana biso ulala na kiti na divan. Bale akimi biso. Ali biso azo kufa biso ti. Oh, alonga papa bino. Yo mo longo li papa bino. Ti me papa otika la ka papa ta kimi no lelo lobe ozonga ka. So lelo abi aya ozo bino boki ufana na mama Sarah Tola bokende na. Laquelle était? Je dis quoi, tiki, ou soukalangoune. Est-ce que Diego a tiné rambon pour la banne? A tapé si yo t'es quand même pour la banne au bazar maquillane? Diego a tiné rambon à banate, na bundana à pina au bundana, mais on a zo singa. Attends à la salle et ma bé, attends à la boumine et mon tour, à zo mouté ma conscience pour la banne, pour la classe et la chloé, baza oyaye, aïebi. Azwa mutema ya kusunga bana ye. Azwa mutema ya kutangisa bani. Puna minicho bani bazali banda klasi. Voilà, voilà, voilà. Voilà bo uti olanda video wana. Mwa estre ya mukeka kana nenga zolozina na nenga ya betu ni bau diferansi yena di. Bo zyu ango siko video wana. Bo yoki oser na biso azoloba. Nga eloke sali nga pasi. Bana ya mutu balekisi bango bache bango mikro. Balobi baza sou Diego Milito baza sou papa na bangoti na leli na kati et puis mama ya bana omone internet o yango internet o na ebite et le beta odile manzaka mo si nzambe toke ne koluka message Google na naza numéro ne pardon oza numéro message Google la tinde la pardon comme na commentaire na se to ebise na noa alembisa biso mke na kishasa. Atala bandi na biso ba na poto. Mwa se azo benga na mobali na ndaku na poto bazo filmango. Tala niveau. Donc maram tu ko mikaka na internet. Guerre na mwa se na mobali bitumba na internet. Donc place nyo so kongola yaka e beba na onga. Facebook batu babayango likola kongole. Zwa ka niveau ba pibia jouera batu diata.
Oh, c'est le même joueur sénégalais. Parce que le Congolais a publié à mes à Koukani Sénambis. Zoa niveau. Donc, Congolais, ma ramoutou est commis une vidéo. Les paroles s'envolent, les vidéos restent. Siko, maman bana lobby. Il y a un posa Diego Milito. A qui peut bana naye. A foutu la bango classe, colia. Et puis a foutu un dakouane et limité wana. Oui, ezali kanisa malamu. Est-ce que ezali kanisa malamu ya roke na video? Est-ce que omona ki ba famille ya Diego Milito? Ndenge po lobi, ba famille ya Diego Milito, ceux qui ba benga ki, ceux qui pe basala ki nini, po bokutana. Omoni tant problème ezala ka koza mute ma moto pe e bongisa ka makamute. Est-ce que kenake pa héritier Watanabe? O azali patron na ye? Po eto e bisaye ke patron e tala mo sali na yo a décevoir ngata la sali bo sali bo atiki bana. Na passe vidéo ça bien te écoute na vidéo nga nazo mona nde moto ke ko pela obi combien d'émissions ko sala ma prenga pe nazo sala bo pesi biso sou musala donc eza passi congolais telema congolais lamuka congolais ana bwanya j'espère que tout solo na bino par rapport à sujet oyo bo pesa ma réponse nabino na ba commentaire wana et ça la bien toujours na chaîne nabino Congo check TV ya yemoko mtu amayele boss na leli mabe photo wana na Facebook wana musale bandi ya pas de distraction tara conseiller ya tata mokonzi Gilbert Kankonde Mouluma wa polondo. Boulimisa wa mouke. Mouluma wa polondo. Na dictionnaire. Toke na dictionnaire ya chilouba. Do mobala makasi. Merci beaucoup. Na Freddy Chibangu a jetrade. Parce que mon continent a tambolara na ba boss. Merci beaucoup. Na patron Ben. Merci beaucoup vraiment. Na nyon sobo sa la po na chaîne Oyo. Merci beaucoup na ba bonnet. Tout ya Congo check bon continuer à s'abonner parce que biso na bino toke likolo. Merci beaucoup na Francis Tio mon ba cher IST ezo umela bana mai balobi Francis Tio bazo kote doutes IST ezo umela. Merci beaucoup na Mercedes Trocadero depuis Londres sponsor officiel ya Cour suprême de la presse. Merci beaucoup na darling love la kanona la sexy mwana na biso ya suka ya mokie o aboteli ngai noko ya ki nyoko la bangoka bongo yo sala bien. Merci beaucoup na Clarisse Plasma mwasi ya pembe wa boya ngungi pe molili pembeni na ye et puis na mobali na ye moninga lo sala nga plaisir na na leki na internet pona teka bango te me po babala. Yango moni mobali na ye papa ya bana na ye dodé mavumisa moto na nzambe atalaka boyabi il faut la longa Orlando na ya Kinshasa na ya kobala na ya kolongola leki ya Jerry Kobeto c'est puis a omela te na internet o ba misusu o ngai ne Michael Jackson ngane na sim internet ti le lobala ya le sabino na autorité morale na ti leki na internet ma na bikole momoko pou bala pou mona ba video na internet soki tembe toke na video pou mona mariage na commune na bandal puis kané ya chichalo bibino momo bolo ba bandal eza Paris. Merci beaucoup pour continuer toujours ko na chaîne nabino. C'était moi votre humble serviteur Jerry Kobetox mobala li tout mobala momana zolo papa na Aisha bampele di petit nango zo zo diplôme talaka Jerry Kobetox moi na otobola. Merci à Gradi Mbaya. Moi, na Jerry Kobeto, singa na wanga na ba na ngati. Merci beaucoup. Na ma batu tout bo tia ma boko na bino na poche. Jerry Kota Wester, Fifi Ndongala. Merci na uto na oe uta o sala. Merci beaucoup na Chantal Ndongala. Yoko na obo sa na ote. Merci beaucoup na mère na Allemagne. Bibi Chiri ta BBC. Yorara lito imi bale. Ba ako sa yote. Merci. On se retrouve na misoko ya. Toko sa yela bino ka musala. Bye. Check TV, yes, it's a good one.
bana nyoso ya Congo, bote na beno beno luta na emission.